Oui, Yambo to banda to lingito bondelanano. Éternel notre Dieu, le Dieu qui règne à jamais, Nzamba pesaka sagesse, intelligence, paix, connaissance. Nous sommes devant toi. Conduis-nous du début jusqu'à la fin. Tika liloba oezo bima. Ekota na mitema bato nyonso bakolanda ngai et puis mettre en pratique pour tes lobbies, to hériter au royaume des cieux. Nous lions sans tous au contrôle du début jusqu'à la fin. Dans le nom précieux de Jésus, qui est le seul et l'unique sauveur, nous avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, toyena sujet moko très capital, sujet oyo Nzambe à chaque instant azoyebisa ngai nalobela peuple na ye, parce que Nzambe aza na posa nga na yo tobika, Nzambe aza na posa nga na yo tolongwa na vie ya masumu. Vie na yo eza na sens te. Soki vie na yo eza na sens te, okokoma esclave ya Satana. Satana azolinga tokoma ba esclave na ye. Yango atie vie ya péché na moki. Yango atie péché mingi kati na bato. Tozala ba esclave ya Satana. Yana me conséquence ya mibale wana pe vie na yo ekoza okoma esclave ya Satana. Esclavagisme wana. Tango oza esclave ya Satana, oza privé na vie éternelle. Or que nous le chrétien, tokozanga nyonso mokili oyo, mais lobi to hérité vie éternelle. Parce que vie otozo mené awa, eza vie moko éphémère, ya tamukuse, yango Nzamba zo ebisa biso. Nzambe azotalisanga na koyebisa yo makambo ozomona mitala. Est-ce que ose séparé na Nzambe eza conséquence ya liboso lisumu ememaka? Est-ce que vie na yo eza na sens? Est-ce que glorifiaka Nzambe? Na place o glorifier Nzambe, yo koma ko glorifier peut-être bien aimé. Lisumu conséquence ya lisumu eza kaka te na ndenge tozo vivre sur terre. Bien aimé, lisumu ekomemela yo liwa éternel. Quand tu vis dans la vie de péché, nazo rassuré yo bisiko zo landangai, vie na yo ekosuka tango kufo ke libela. Pourquoi je dis c'est ça? Il y a une vie plutôt éternelle qui nous attend. Tango Yesu akoya kozwa batu na ye. Soki vie na yo moboko vie na yo eza na lisumu, conséquence ya mabe ekomemela yo eza mort éternelle. Okufi libela. Oui, peuple de Dieu, c'est votre humble serviteur, le berger Brown. Na lisusu liboso na bino nyonso pona kolobela de la part de notre Seigneur Jésus-Christ, qui est la source de nos vies, qui est au-dessus de tout. Oui, Yambo to banda to lingito bondelanano. Éternel notre Dieu, le Dieu qui règne à jamais, Nzamba pesaka sagesse, intelligence, paix, connaissance. Nous sommes devant toi. Conduis-nous du début jusqu'à la fin. Tika liloba oezo bima. Ekota na mitema bato nyonso bakolanda ngai et puis mettre en pratique pour tes lobbies, to hériter au royaume des cieux. Nous lions sans tous au contrôle du début jusqu'à la fin. Dans le nom précieux de Jésus, qui est le seul et l'unique sauveur, nous avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, toyena sujet moko très capital, sujet oyo Nzambe à chaque instant azoyebisa ngai nalobela peuple na ye, parce que Nzambe aza na posa nga na yo tobika, Nzambe aza na posa nga na yo tolongwa na vie ya masumu. To intitulé yango les conséquences du péché dans nos vies. Bien-aimé biso toza ba Kristo, lisumu ezomema nini, ezomema conséquences nini na ba vie na biso en tant que ba Kristo, en tant que bana na Nzambe, en tant que bato bandimeli Seigneur Jésus comme bandimeli Yesu comme Seigneur et Sauveur, parce que le seul médiateur oyo ako ramener biso na gloire ya Nzambe. Soko ndimeli Yesu te oza perdu, soko ndimeli Yesu te oko hériter royaume de cieux te, soko ndimeli Yesu te
okokufa éternellement lolenge bibilia ezoyebisa biso. Bien-aimé, tokozwa quelques conséquences parce que eza ebele faute pe ya ngonga. Tokozwa quelques conséquences ya péché dans la Bible. En tant que chrétien, vinini toko mene pote to éviter vie oyo monguna azo imposer biso, parce que monguna azo imposer biso ba vie na ye akutisi masumu ebele na mokili bota imposer biso, parce que ye sort na ye eza lufelo, sort na ye aza déjà na néant, azo linga batu oyo akokende na bango elongo, yango azo linga azo inkilike na mokili mabe, azo inkilike na mokili pasi, azo inkilike na mokili pote batu bazala na ngambu na ye. Yango Nzambe ayebisaki ngai naibisa peuple na ye, natalisa peuple na ye sur les conséquences du péché. Première conséquence ya lisumu amemaka na vie ya mwana Nzambe, aseparaka mutu na Nzambe, séparation avec Dieu. Bien-aimé, eza conséquence, eza l'une des conséquences le plus grave du péché. Conséquence eleki grave, parce que soko za na Nzambe te, vie na yo ekozala perdi. Soki oza na Nzambe te, vie na yo monguna akomanipulango. Yango première conséquence aitilisaka mingi eza akosepare yo na Nzambe, parce que ayebi soko okangami na Nzambe, vie na yo kokende liboso. Soko okangami na Nzambe, makambo na yo nyonso ekosimba. Soko okangami na Nzambe, eloko moko te ekoya liboso na yo ya mabe. Yango monguna azo utiliser mingi tango ozo vivre na vie ya péché, yeba ke monguna akosepare yo na Nzambe. Lolenge Romains 3:23 eyebishi biso, car tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Bien-aimé, soko oza privé na nkembo ya Nzambe, okozala ngambo moko te na Nzambe. Soko oza privé na nkembo ya Nzambe, nyonso okosala, bien-aimé, eza kaka éphémère, parce que la seule personne mutu moko oyo tokotiela motema oyo tokozala attaché na ye, parce que il ne déçoit jamais. Nzamba adesevaka biso, yango adesevaka biso te plutôt. Yango monguna azo utiliser mingi aye na vie na yo, akomo croire yo, akomo ko faire croire yo que notre Dieu que nous prions asalaka te. Tant yo poko kotsa makambo wana ozo vivre na vie péché, okomona séparation na Nzambe, parce que Nzambe afandaka place lisumu ezate. Nzambe afandaka place lisumu ezate. Bien aimé, ce que okomona que tu n'as plus Dieu, c'est que vie na yo est comme longé na péché. Yango conséquence à liboso oyo monguna azo memela biso, conséquence à liboso oyo péché zo memela biso, parce que péché ezo séparer biso na nkembo Nzambe. Péché eza tango ozo vivre na vie ya masumu Nzambe akopesa mokongo, parce que boza en communion te na ye. Imaginez Satan le diable o azalaki likolo, tango asomokaki automatiquement séparation esalemaki na Nzambe. Yo pe vie ozo mene, conséquence à liboso ekomemela yo na vie ya péché wana, okose séparer na Satan, okose séparer na Nzambe. Yango nazo yebisa yo, répands-toi. Nzambe aza na posa obongola motema, Nzambe aza na posa olanda ye, Nzambe aza na posa Romains 3:23 elata yo te, parce que soki ozo sumuka oza privé, oza séparé na nkembo Nzambe. Soki boza bisika bozali botangi susu Esaïe chapitre 59 le verset 10, okomona lolenge nini Nzambe azoloba kaka pona makambo oyo eta lisumu, mo lisumu oyo ezo kabola biso, ezo séparer biso na notre créateur, parce que soki on se sépare na Nzambe oza na vie éternelle te. Yango Bible ezoyebisa biso na Romains 3:23, car tous sont péchés et sont privés de la gloire du Seigneur. Yango monguna ayaka aimemeli masumu, ayebi tango oza na masumu, conséquence nango ekozala séparation na Nzambe. Bien mais tokoti na deuxième conséquence, eza perte de sens dans la vie.
Bien-aimé, ce qu'on vivre na vie à masumo, conséquence comme mal sous au cause la perdu na ma sens à vie. Le péché peut laisser nos vies vides. Bien-aimé, les sumu et memaka etika kaba vie na biso vide. Bien-aimé, tant vous vivre na vie à péché, au comment na vie na yo et cause la vide, vie na yo, bien-aimé, et cause la na sens mon côté, sans sa vie na yo et cause la perdu. Okoloba peut-être tant on a vivre na vie à péché, na sombi bamituka, na sombi nyonso, mais tu es perdu, osa perdu. Ce cause na kanwana, na zo ebisa yo conséquence o ekomemela yo ya mibale, vie na yo ekozala na sens te. Or que biti ya vie selon la Bible, eza glorifier Dieu et d'en jouir pour toujours. Il faut te glorifier Nzambe. Biti ya vie eza ko glorifier na Nzambe. Tango zo glorifier Nzambe, tango vie na yo eza basé na glorification ya Nzambe. Bien-aimé okozange lokote. Bien-aimé nyonso ya yo ekozala malamu. Yango Satan yebi déjà que mutu oyo tango zo vivre na vie à péché, même azo jouir que lelo azana boy, lobi azana boy, mais spirituellement vie na yo eza vide, eza na sens mon côté liboso ya Nzambe. Yango Satan azo inkilke mabe na mokeli pour te perdre ba sens ya vie. Vie na yo okoma ko glorifier Satana na place au glorifier Nzambe. Conséquence wana lisusu lisumu ezomema perte de sens de vie ekozala toujours perdu. Vie na ekozala toujours perdu. Yango Nzambe azoyebisa biso minoko na biso asala yango pona ko glorifier ye. Minoko na biso asala yango pona kokumisa Nzambe. Bien aimé, tu peux gagner tout dans ce monde mais lobi perdre nyonso. Soko zo tambola vie à péché. Lobi kozala parmi batu oyo bakozala loger na moto vina bango ekosuka. Bien aimé, soko tangi na Ecclésiaste chapitre 1 le verset de tout est vanité. Bien aimé, okozwa nyonso a mokili mais lobi soko zangi bokonza likolo nyonso eza vanité. Bien aimé, sans Dieu dans nos vies, tout ce que nous ferons est vain. Ce qui aux Nzambe te na vie na yo, nyonso ko sala ekozala vain ekozala pamba parce que Nzambe nde azamo beaucoup na biso. Soko tangi na Romain, bo permettre parce que moi ba verset za moi belé. Soko tangi na Romain chapitre 6 le verset 20 à 23. Passage ezo ebisa biso nini. Passage ezo la ki sabiso. Le péché nous rend esclaves et nous empêche d'atteindre la vie éternelle. Bien aimé. Bisumu ezo comme sabiso nini soki vie na yo eza na sens te. Soki vie na yo eza na sens te, okokoma esclave ya Satana. Satana azolinga tokoma ba esclave na ye. Yango atye vie ya péché na moki. Yango atye péché mingi kati na bato. Tozala ba esclave ya Satana. Yana me conséquence mi balwana pe vie na yo koza okoma esclave ya Satana. Esclavagisme wana. Tango oza esclave ya Satana, oza privé na vie éternelle. Or que nous le chrétien, tokozanga nyonso a mokili oyo, mais lobi to hérité vie éternelle. Parce que vie otozo mené awa, eza vie moko éphémère. Ya tamukuse. Yango Nzambe azoyebisa biso. Nzambe azotalisanga na koyebisa yo makambo ozomona mitala. Est-ce que se séparer na Nzambe eza conséquence à liboso lisumu ememaka? Est-ce que vie na yo eza na sens? Est-ce que glorifier ka Nzambe na place o glorifier Nzambe yo koma ko glorifier peut-être bikeko wana po yango nde zo produire yo mbongo na liebisi yo lelo. Il faut o quitter na vie wana po te lobi ozwa vie éternelle. Bien aimé, troisième conséquence au lisumu ememaka incapacité à comprendre nos erreurs. Bien aimé, okoma incapable ozomona nyonso zo sala eza malam. Or que Bible ezoyebisa biso na 2 Corinthiens chapitre 4 le verset 4, le péché nous empêche de voir la vérité de Dieu et notre besoin de nous repentir. Bien aimé, na contexte ya verset oyo
nde ezotalisa biso lolenge wana. Soki otangi yango bien ocomprendre yango, lisumu ezoempêche biso totambola na bosolo, parce que soki tozotambola na bosolo tokocomprendre baerreur na biso. Soki tozotambola na bosolo tokose repentir, tokomona eloko nazosala eza mabe. Mais soki ozana incapacité à comprendre baerreur na yo, c'est que déjà conséquence à lisumu eza partage na yo. Il faut toyeba, to comprendre, tozala na capacité quand tosumuki déjà tant na sumuki boye, il faut na sala boye. Déjà erreur on a sali liboso nzambe. Eza déjà makambo oyo na sali oyo pesa nzambe lokomote attaque bana na nzambe. Bisiko zo landanga. Yo o comprendre ka ba erreur na yote. Yo zana incapacité ko comprendre ba erreur na yote. Yeba keza conséquence à lisumu déjà koti kati na yo. Parmi masumu o sala, ba conséquence yango e komo lia yo déjà. Yango zo comprendre sous te. Même aux salamabe, yozo mona ngoka normal. Même utazo reprocher aux mona et l'autre côté aux mona ka yonde aux nyonso. Eza déjà conséquence ya incapacité ya ko comprendre ba erreur na yo. O comment na incapacité. Le péché ils ont empêché biso de voir la vérité de Dieu. Bien aimé soko zo comprendre ba erreur na yo te. Okozala na incapacité ya okomona nzambe te. So ozo comprendre ba erreur na yo te pour se repentir, parce que ce ozo comprendre mabe ozo sala oko se repentir, parce que repentance ezo mema biso na liboso ya nzambe. Tango se repentir bien aimé okomona nkembo na nzambe. Mutu oyo andimaka ba erreur na ye nzamba alimbisaka ye facilement. Mais yo ozo comprendre ba erreur na yo te, ozo comprendre ba péché na yote. Voilà les conséquences. Conséquences c'est ko yelo okozala toujours na incapacité ya ko comprendre ba erreur ozo sala, ya ko comprendre ba bêtises ozo sala, ya ko comprendre ba sottise ozo sala liboso nzambe. O diamba zo rappelinga na yebisa yo. Tango zo comprendre ba erreur na yo, wana oko se repentir. Mais diable azo memanine akota yo molimo moko na mutu tango zo vivre na vie à péché. Conséquence c'est koyelo nini ozo yeba lisusu te. Qu'est-ce que je dois faire? Na ozo yeba susu te ba erreur na yo. Okomo tambola selon yo, selon Satan, pour se repentir. Parce qu'à Yebisoko se repentir, notre Dieu est lent à la colère, riche en bonté. Bible bisabiso. Ce qui peuple a invoqué comme nanga, à se simuler liboso nanga na sincérité mitema, ya motema. Notre Dieu est fidèle à Kolimbisa. Mais Satan a zo ko itayo incapacité, ya ko comprendre ba erreur na yeba déjà que le somme de Jésus place na vie na yo. Conséquences sont déjà Jésus place na vie na yo. Bien aimé, quatrième conséquence c'est anine, vivre dans la vie d'ignorance. Bien aimé, Sokotangi na Romains chapitre 1, le verset 18 à 20, on peut comprendre l'ignorance dans le péché, dans le vivre dans l'ignorance. Attaquez-moi en ensemble. Vivre dans l'ignorance, eza lo lengenin. Nos péchés et de la vérité de Dieu nous fait sentir aussi monitango ozo vivre na ignorance, oko se sentir supérieur na batonyonso, oko se sentir sage, ok bien aimé. Tant aux en ignorance, osa perdu. Tant aux en ignorance, ozo mona makamboneti yonde osa likola batonyonso, parce que arrogance eza péché. Conséquence pe li sumu memaka eza orgueil. Watango za orgueil yebano déjà que eza conséquence amabe au salaka. Diable aye komatisa yo azo faire croire yo que sans yo eloko moko ko sale matin na peut-être bisiko zalaka. Tant de choses na vie wana yango na zolinga o se repentir ko vivre na vie à ignorance et comme ma vie na on a perdu. Qu'on vivre na vie en ignorance et qu'on met ma vie na yo na lobi ozanga bokonja likolo lobi ozanga ozala empêcher na gloire ya nzambe yango Satan
tellement ayebi oza wana pona masumu ozo sala masumu yango atie kati na yo esprit ya orgueil, esprit ya kozala supérieur na bato nyonso, esprit ya ignorance, esprit oyo ezomema yo ke nyonso ozosala omonake bato nyonso baza na se na yo yango mpe makambo no ezosimba te parce que orgueil wana nzambe azolinga yango te, yango mpe makambo no ezosimba te parce que ignorance ekota kati na yo, ignorance wana ezobomelo makambo, ignorance wana ezosala ke ozwa bana te, ignorance wana ezosala ke evi na yo ekendeka liboso te. Pourquoi je dis ça? Tant ozovivre na ignorance okoyeba te ke sans nzambe vie na yo eza nul. Tant ozovivre na ignorance okoyeba te ke soko oza na mokili oyo moto azopesa souffle de vie eza nzambe, okofuir vie wana vie ya péché te oyo bainkilika nayebi te lisumu nini oyo ezwa place na vie na yo. Péché chéri wana, péché chéri wana yango ezomema vino na ignorance, ozomimona ke tu es sage okre sagesse moto apesaka yango nzambe, ozomimona ke sans yo peut-être moto wana kovivre te, ozomimona ke sans yo mwasi wana kovivre te, sans yo mobali wana kovivre te, na ozomikosa bien aimé eza ignorance oyo le Satan, le diable a installé kati na yo. Yango nzamba azoyebisa na yebisa yo ke ba ignorance wana vie wana eza parmi ba conséquences à lisumu, parmi ba conséquences à lisumu oyo mungu na inkilke kati na yo eza ignorance. Bien aimé poto kende na suka parce que ngonga na biso eza muke eza mort éternelle. Bien aimé, le péché n'a pas seulement de conséquences dans cette vie que nous menons. Bien aimé, les conséquences à l'issum eza kakate na ndenge tozo vivre sur terre. Bien aimé, l'issum ekomemela yo liwa éternel. Quand tu vis dans la vie de péché, nazo rassuré yo bisiko zo landangai, vie na yo ekosuka tango kufo ke libela. Pourquoi je dis c'est ça? Il y a une vie plutôt éternelle qui nous attend. Tango Yesu akoya kozwa batu na ye. Soki vi na yo moboko vi na yo eza na lisumu. Conséquence ya mabe ekomemela yo eza mort éternelle. Okufi libela. Même tant batu bakosekwa yo kosekwa te parce que omenaki vie moko il y a péché et il y a conséquence à mort éternelle. Bisiko zolandanga bien aimé. Soki olingi obika bika mwana nzambe, soko olingi lobi ozala sauvé. Solingi lobi ozala sauvé. Accepte Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Bien-aimé, soki olingi lobi o mene vie éternelle. Parce que vie otoza awa eza vie moko éphémère. Nous devons préparer nos vies éternelles nenge toza en vie. Parce que soko kufi okoye basu eloko te. Soko kufi ayo esi lozo zela kaka enlèvement, zo zela kaka deuxième c'est l'enlèvement plutôt. Mais ce que ça qui m'a bien mokili oyo yo koma mobomi yo wana na bato mabe yo wana bisika nyonso mabe zo salema ozakaka wana yeba ke soko kufi na mabe wana vina yo esuke yango nzamba zo ebisanga na interpeller yo conséquence ya vie wana ozo mene wana via mabe wana via avortement wana via koboma bato wana vie wana omena soki ozo lango na nous délivrance. Bien aimé, nazo rassurer yo conséquence o eleki mabe pona ngai na monaka eza mort éternelle parce que nous les chrétiens nous sommes appelés lobi tous à la pembe na papa tous à la pembe na nzambe o akela biso mais soki yo mo Kristo ozomi benga mo Kristo mais makambo nyonso zo sala ezo zwa image ya nzambe te place na yo eza vie éternelle et kozala partage na yo te yango nzamba zo ebisa biso lisumu eza kaka te na conséquence ya vie actuelle parce que o makambo na lobeli mususu eza vie actuelle mais lisumu ezo mema lisusu ke ozala okufa éternellement kokufa éternellement histoire no esili kokufa éternellement osali makambo mabe na mokili peut-être gagne nyonso
biso na bisika nyonso ozokende ozosimba na bakisi ozosimba mpo omimona mpo ozala peut-être élevé na monde oyo na vie actuelle yebano ke baconséquence ya makambo wana eza mort éternel parce que o akufi na masumu akomona nzambe te o akufi sans Jésus akomona nzambe te bino bozolanda nga bisika nyonso bozali na ye koyebisa bino boye kondimela Yesu comme Seigneur et Sauveur. Quand tu vis avec Jésus-Christ, conséquence à mabe koyela yo te. Quand tu vis avec Jésus-Christ, lisumu kozala mosika na yo, vie éternelle et kozala partage na yo, parce que soko ndimeli Yesu basia ozana vie éternelle. Soko accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, ozana vie éternelle. Nzambe wana o alobi na Romains 6:23 oyebi bisika osoko tanga Romains 6:23 okomona lolenge nzamba zolobela pona vie éternelle lolenge nzamba zolobela pour la conséquence à mort éternelle. Ben amena ko die bisayo bisiko zolandanga. Tika via nozo mene. Tika via nozo mene. Yakobo mabatu. Tika via nozo mene. Petro mena viango kala. Ozwa décision kotika. Est-ce que réellement ozwe lango délivrance? Ozolango délivrance à solo na lingi bisika ozali yozo landanga partout dans le monde. Je veux que landa via sanctification. Oh bien aimé, ezana nous trop tardé parce que Yesu akufa na ekulusu pona mabena biso. Soko reconnaître kama bena yo. Soko abandonner vie ou abandonner vie aux hommes ou accepter Jésus comme Seigneur et Sauveur. Azana capacité ya kolimbisa mabena yo. Bien aimé, yozo loba bisiko zola nangama kamusuna salaka. Peut-être bato mokili bazo mona yote. Bien aimé, vraie vie à mutu. Eza o eza caché. Peut-être caché na yo eza mabe. Vie na yo ko vie caché na yo eza mabe. Yango nazo yebisa yo lelo. Change ta vie. Change ta vie. Accepte Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Okoza la sauver. Okoza la partage de la mort éternelle. Nazana posa. Ke nzambe posa na ye ezali ke bana o basali lobi bazala kote na ye azana posa te ke bana ba asali lobi bazala ba kufa na moto na Satan le diable parce que Satan le diable a désobéi ki ba ordre ya nzambe yango nzamba bwaka ye asumuka de le commencement yango azolinga azala na une grande partie ya batu o akomema na lifelo na eko yebiso te ke zwa ke bala na kombo na Yesu mais avant au bala avant ozala malamu il faut okima via masumu il faut ozala na via sanctification il faut ozala na vie moko ya malamu avec Jésus-Christ tu marches avec Jésus soko zotambo na Yesu Masia nzamba kotika yote soko zotambo na Yesu Masia sincèrement libala no zoluki kozala partage na yo soko zotambo na Yesu Masia sincèrement conséquence à l'isumu mokote ko ye la vie na yo soko ozotambola na Yesu Masia a un cœur ouvert bien aimé o stérilité wana ko suka na nzela nzamba ko permettre te munguna azwa vie na yo nzamba ko permettre te mabe ezwa vie na yo nazo senga bisiko zolandanga petre masumu mususu yoto sala yango baboti na yo basala yango bakoko basala yango mais eloko kana zoyebisa yo soki ondimeli Yesu comme Seigneur et Sauveur vie na yo ekozala sauver vie na yo ekoendeli boso yango nazoyebisa yo lelo barrière para na biso basala ba mabe biso tozo vivre ba conséquences ba modira ba vie na biso ba péché basala mais soki yo oza attaché na nzambe o nzamba ko bikisa yo okozala sauver parce que la Bible me dit crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Na lingi libota moko zo landangai à travers yo ebika bolamu na nzambe ezala sauvé. Yo zo landangai yo ndoko bongo lisa libota na yo. Soki yo ndimeli nzambe libota na yo ko bika bolamu nzambe. Soki yo ndimeli nzambe quel
que soit mabe et salama na libota. Oh, ils ont même ma conséquence. Bozomona rien ne marche dans vos vies. Yebanoke nzamba aza na capacité ya kolongola ba conséquences wana. Il suffit ondimelaka Yesu basia. Il suffit o considérer Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Okomona nyonso avina yo ekotambola. Okomona nyonso avina yo ekokende liboso. Na lingi yo zolanda ngai. Yo ndime nanu Yesu basia te. Nalingi to sala prière o elongo na yo. Loba après ngai kolo Yesu. Na ye liboso na yo na tiki vi na nga nyonso mabe na lingi na landa yo sunga ngai pesa nga makasi ya kolanda yo ya kozala pembe na yo makila o esopanaki na Golgota elimbisa masumu na nga nyonso elimbisa mabe na nga nyonso soki ba conséquence ya masumu o nazo sibir eza barrière para na nga basala na sengi makila na yo esopa na sosa libota na nga esopa na sosa libota na nga esopa na sosa libota na nga nazala sauvé et puis libota na nga ezala sauvé na kombo na Yesu. Sko tokomi na suka tellement tobandaki na losambo, il faut te suka pe na losambo. Seigneur de gloire, nzambo yo azo cessete ko interpeller peuple na ye ke batika via masumu parce que zo mema ba conséquences moko grave. Seigneur, na lingi ngai naza simple moto na lingi bisika nyonso bato balandi ngai molio mo santo esala mosala kati na bango batika bavio ya masumu po te lobi to hériter royaume des cieux elongo na bango dans le nom puissant de Jésus que le seul et l'unique sauveur. J'ai ainsi prié. Amen. Oui, bien-aimé, le lengi na lobaki, c'est votre humble serviteur, le berger Brown. Sokozana posali sunga lo sambo toza disponible parce que yango mosala nzamba pesi biso. Soko lingo contacte ngai nazana plus 243 89 65 39 367. Que le merveilleux Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Amen.